bota ka ye moko na bota pe ka ye moko pasuka asunga ngai ye moko asunga mwana ngai azwi mpe na mesa na ngabi na vanzi amona bato kaka ya bondi koteka na bango wana baye babenganga bika yaka mama bino akufi yaka papa mabomi osengana moi mosona na vino osaki na yaki bwakini bato bekanga bazwili na yaki ba telefone banzi mbangu wana nakoma kuna boye nakuti aladi olila bomwana okuta wana deja aza na moto na moto tukasukida bamai ye nakomi wana nakuti bato ebele batelemi te bimwana likambo oyo mwana na ngai oyo ezali kosala nga pasi mingi na motema pamba te mwana ngai moto akipaka ngai azwaka kolia na ngai bana na ye klasi siko bana bakati klasi ezali kosala nga pasi mingi tobandana baleki na ngai na nzikoza abigail pawamba wana aza motema mabe abigail papa na via chef kutima fami na bango azala motema mabe ngamai tobaki mpoza motema mabe bozomolimaki epoa nini tobaki pama mpena motema mabe olimaki epoa na kobi mwana matika aza motema mabe baza motema makasi ayebisi nga nde eza boye nga na chef kutima fami na biso osali bavanti bana na yo nakomisa maboma ngana oyebisa leza mpo na ngai mpenza so mpo na ngai mpenza baboma ye bapesa ye kaka tonga oyo mopepe akufa kaka pepe akufa kaka ata lelo ata alobi akufa kaka mpo ndenge alimusi mona ayoki mawa te ayoki nga ata mawa te lisu bolo moko lisu moko oyo asunga mama na ye abomi ye nga mpe nazala posaka baboma ye mpona mpenza bapesa ye ata tonga mopepe ye mpe akufa kaka ata lelo na mama ye nazali mza maladi chaque mwana akendeki rendez-vous na miso efali mpe basala yango opération namako nde na kosala suki na suki asunga na ngai yango ezosala nga pasi mingi mpenza na okende wapi yango ntango eyaki navanda na ndako na banda obonga mpona kende na eglise kola na wapi mpona bete toyemba na eglise nazobonga namona kaka mwana na mobala azoya mbangu lokozo babengaka ama yaka ngabi nini yakaka ama na mati mbangu na kei nini oyo batumbi ayi na pawamba to bokutu azikisi aza na omeko papa nayeba kusute na zwi liboma na bandi kokima mbangu ntina omeko na kokima mbangu nakokuna kuta bato plein na porte libanda baboki kokosa mbe bokosa ye mama na ye aye nakoti ntango nakoti wana bokosa na place azali baboyi baye mama kokoka te kokota te bazwi kamio wana bango ke mama yo ngai nakota nake mpe mama ye baboyi kokota te batili ngai bakei na ye mama ye mo kama natikali nazwi transport na landi wana landi nakokuta mpe mwana nga mpona azopema ne nano azika nzoto mobimba liza komi lokola ngulu mwana ngai komi lokola ngulu omona ye tisanzo opesila te papa na ngai koyepa kufa alanda mwana ngai lokola mwana ngai atiki na bakoko na ngai atiki so na pasi ye pa alanda kaka mwana ngai alanda kuna te sanzo esila te nayokake ye kuna pa akufaki Voilà, très chers amis, très chers Internet, vous êtes si nombreux à nous suivre partout dans le monde. Bel et bien, nous sommes sur Merveille Solution. Abonnez-vous, likez, partagez, commentez cette émission. Un grand merci. À la régie finale, je suis avec, comment dire, aussi à la prise des vies, je suis avec Dilith qui assume aujourd'hui, qui ne cesse pas jamais de nous aider partout. Vous êtes partout dans le monde, n'hésitez pas de nous appeler. Tout ça, awa, comme je vous ai dit, je vous ai promis, vraiment, non, ça l'effort. Ya koluka maman pour na maman par rapport à makambo elekaki et puis ya koyeba état ya famille eza ndenge nini et puis ya koyeba après kocha ndeko na biso ya na biso leki na biso tante na biso maman na biso lili akufaki depuis le 25 décembre pendant qu'il y a certaines personnes entre autres bandé ko fêter il y a certaines personnes qui pleuraient comme on dit la Bible bolela na bato bazolela bosika na bato bosika lelo biso yo tozolela na bato bazolela nazana maman c'est avec maman qu'on va essayer ya kolinga ko solo là vraiment pour na koyeba makambo ndenge ezoleka d'ailleurs na lobi mbote maman te yovanda na nga mona kosimba to ye kotala yo na
masango ya mawe ekomelaki yo, ekomelaki mpe biso lokola na télévision, baimage epanzani okili mobimba ya mama akufaki. Mbala liboso bato batala yo na TV, peut-être ezalaki mpe suwe na yo te, kanisaki mpe te 15 jours koleka na TV, mais likambo oyo nde esaliki ebimisa yo bato bayeba yo. Mbala liboso bato baotala yo baza na posa bayeba oza nani epi toyei koluku mpo na nini. Simba likambo oyo mwana na ngai oyo ezali kosala nga pasi mingi na motema, pamba te mwana ngai mutu akipaka ngai azwaka kolia na ngai, bana na ye klasi siko bani bakati klasi ezali kosala nga pasi mingi. Nga mama na ezali mza maladi, chaque mwana akende rendez-vous na miso efali mpe basala yango opération na mako nde na kosala sute na suki zasunga na ngai, yango ezosala nga pasi mingi mpenza na okende wapi. Yango nazali kosala nga pasi makasi na motema, nzambe asunga nga abatela ngai, abatela mpe bakoko na ngai mpenza. Bato yoki babi obota kaka ye moko, nabota kaka ye moko, nabota mpe kaka ye moko mpe asunga ngai, ye moko asunga mwana na ngai, ngako te mama nalala nzala na suki na ngai asuki. ntango sango ya mawa yo ekomeli yo ya kobungisa mwana mokolo boye na liwa oyo batekeliaka ndenge moto alingi me ye mbalakata, ezwaki yo bipai wapi, ozalaki wapi ntango lisango eyi? Sango ntango eyaki navandaki na ndako na banda kobonga mpona kende na eglise kola na wapi mpona baki tokoyemba na eglise nazobonga namona kaka mwana na mobali azwa mbango lokola babengaka ama yaka ngabi nini ya kaka ama na mati mbango na kei nini oyo batumbi ayi na pawamba to kutu azikisi aza na omeko papa nayebaki kosute na zwi liboma na bandi kokima mbango ntina omeko nali kokima mbango nakoki nakuta bato plein na porte libanda baboki kokosa mbe bokosa mama na ye aye nakoti ntango nakoti wana bokosa na place azali baboyi baye mama kokoka te kokota te bazwi camion wana bango ke mama yo ngai nakota nake mpe mama ye baboyi kokota te batiki ngai bakei na ye mama ye mo kama natikaki nazwi transport na landi mpona na landi nakikuta mpe mwana nga mpona azopema ne nanu azika nzoto mobimba lilia komi lokola ngulu mwana ngai komi lokola ngulu nzoto nyonso aziki tala monoko tala elongo mwindo nakikuta ye kaka bofongola ngai miso na mama nakofongola miso ndenge nini mama nakoko te nakofongola miso ndenge nini miso ndenge kama nakofongola miso ndenge nini nakofongola miso ndenge nini tovandi monaka baye kobengana biso babimisi biso na ye naleki ne moko tozalaki na wana kaba biso so libanda badokter babinamona dokter abimi akebenga badokter bayebele ngam nazomona clair te awa ntango badokter bakoti babenga responsable mwana so mbala azali benga responsable akoti ntango akoti wana ye mpe asali baminiti ebele te abimi atili motu mwana so abimi atili motu abenganga nga nazomona clair lili aza su te ntango mama nabenga mama ntuzaka tokende balobi tika tokende libanda mama moko azoluka azosala posa mama na lilo azike bakutanga aza na posa na ngai nabimi wana tobandi koketotozoke tokomibina komi na libanda ndeni ye azolukanga fala alukanga na kati ya mama ye boko azolukanga na libanda po tobima kaka tobimi tovandi na libanda wana ovanda na vandi mpona sombila osikre nakomela sikre te po mwana nga banda ntongo alete bonga nakemela sikre nakomela nga sikre te tokotaka na kati mama ngopa boyi tokotaka na kati mama nga boyi tova bami tomona kaka mpe bato bandi kolela mwana akufi. Voilà, ça fait très mal. Des fois, nous manquons de mots à prononcer. C'est avec beaucoup de chagrin. C'est avec beaucoup d'émotions. Nous manquons de mots. Très cher ami, très cher Internet. Maman, papa atumbaki, toi sopelaki maman lilimoto, bakangaki. Kambo ekomi ti pa bakonzi ya mboka parce que eza information ecircule na internet kisasa mobimba bakondane ye mpe déjà selon baprocédure totale eleki na TV bakondane sikoyo
makambo mosusu eya komona moto bakondanaki ye après 2 ans ou 3 ans abimi eyaka tala caméra oyo ndenge operde mwana na yo moko ya mwasi ndenge okosadresse na bato baotala biso particulièrement na bakonzi ya mboka oyo ya moto atumbi mutu bakondane ye ifo asibi yo mpe pene na ye toboyi lobi tolobi okuna tomona ye lisusu azosiokile omona ye tekona ngutu sanzo mpe sila te papa na ngai koyepa akufa alanda mwana ngai alanda mwana ngai lokola mwana ngai atiki ngai atiki na bakoko na ngai atiki so na pasi ye mpe alandaka mwana ngai alanda kuna te sanzo esila te nayokake ye kuna mpe akufaki tia motema na ngai kozwa mwa ata kimia moke so bote nazalaka na kimia te nazalaka na kimia te amzonolelaka na ngai kaka nazala na kimia te tala soki akufi te tala kufa na ye kaka bakufa na mwana nga bakende akende mwana nga bibi na ntongo bialaki nga mama nazoya na poko ya likambo te nakoya 15 nazoya no bajina bino komela nga bia likambo te mama kende mwana nga toyeba kaka bakomi oya kolandaka mwana nga batumbi ye ekosala nga pasi makasi nazokoya koki te nakokoka te atiki bana combien mama bana 7 bana mpe batangaka ye moko asumbaka bana ye moko otangisaka bana na ye mibale baza na université moko ake 6e mibale baza na 3e oyo asuka akotisaki na terminal bakonzi ya mboka bazolanda biso bato ya mitema malamu mpe bazotala biso okili mobimba ezotala biso sikoyo eloko nini okoloba na bato bazotala biso nini okoyebisa bato oyo bazotala biso sikoyo bayoka mama aloba nini aloba mpona bango nini okoloba mpona ndenge papa oyo batie eleo na prison okoyebisa leta basala nini ya malamu mpona papa oyo nga na oyebisa leta mpona ngai mpenza so mpona ngai mpenza baboma ye bapesa ye kaka tonga oyo mopepe akufa kaka pepe akufa kaka ata lelo ata alobi akufa kaka mpo ndenge alimusi mwana ayoki mawa te ayoki nga ata mawa te lisu babolo moko lisu moko oyo asunga mama na ye ye azwi abomi ye nga mpe nazala posaka baboma ye kuna mpenza bapesa ye ta tonga mopepe ye mpe akufa kaka ata lelo akufa ye mpe nga nazala posaki nayoka ko aza so ndenge nazoka kuta azali nazoka motema mabe osalanga mabe mpenza ngai nayoka ye mpe akufa ye kuna sinanga motema ekiti. Merci beaucoup mama to bavideo elekaki tomonaki bana mibale ya mobali moko alataki varese na ya mwasi moko basimbaki mama na baza wapi babengela biso voilà très cher ami très cher internet tozawa na famille ici quand maman a perdu depuis le 25 na tongo je crois il y a avant midi déjà elle avait rendu l'âme paix à son âme le lustre a disparu Maman Bobette maman azokoka mpenza koloba te faut bo comprendre ebiso nyonso botala nde tomati tolongoli na bilamba nga na osenga kaka yare nyonso na bandeko baolanda biso partout dans le monde mama lili bana sete eza ebele eza vraiment ebele mpe bana oyo baza bana mike baza vraiment bana mike na osenga na bato ya mawa bato basoutenaka bato bakota likambo oyo leta na biso bakota likambo oyo mpo moto abomi tomona bato mosusu azoboma na nko mpo ebika elobi baotika na bango ebelobi aokima na ye biso toza kuna te abima na ye asala ni wana etali biso te mais problème na biso ezali leta soutenir famille oyo asoutenir bana oyo batanga nde mama bango aza kobima ntongo azoketeka banzungu matuka poke bana oyo balia basepela na bafeti boye bazala bien na classe bazonga en tout cas naosenga mama moboya motema mawa oyo aza na bozwi mpenza alobaka nga na ozwa ata abiga nafutela ata ne oyo mobimba classe eosala biso bien alobaka nga na ozwa ata haute nasala ne boye esala biso bien alobaka mwana wa 5 ans lokola aza na maternel ya mbongo ebele cher alobaka nga na osoutenir ata na boye esala biso bien yango eza souci na biso yango moni tosala effort toyeba omoni mama akoka na oloba te taka moto abota na ye te
nzambe asaka grâce abotika mwana moko ya mwasi mwana ngo mpe nzambe atindeli démon aye koboma ye vraiment na pasi wana fo bocomprendre ayo koloba te mais biso bato oyo toza makasi baleki ya maalili bandeko na ye bino nyonso bozolanda biso bosoutenir bana yango naka eza posa na biso bosoutenir bana oyo baza 7 bana baza ya mike mike bosoutenir bango nzambe ozanga te okambola bino nayebi te bana na biso bakoya bango mpe baloba biso tozana besoin tosolanga mibale oyo parce que vidéo ecircule na internet et ça fait très mal nga ntango nazwi vidéo wana na getaki en tout cas nakokia kotala deux fois te ntango natalaki yango nakenti ezeli au moins esalami na bapays mosusu na bamboka mosusu mais ntango nayoki esalami awa naye nazwi vidéo nde naye koconfirme ke eza précisément na Kinshasa et puis lelo oyo na se retrouvé na famille ya moto atombamaki. Moi j'aurais préféré mieux de parler avec ces deux enfants là au bazaki sur place. Voilà. Na bandana Abiga, très cher ami, c'est avec beaucoup de chagrin, c'est avec beaucoup de regrets, c'est avec beaucoup de larmes aux yeux, au fond de nous, nous pleurons. Parce que la Bible dit, pleurer avec ceux qui pleurent et des fois sourire avec ceux qui sourient. C'est avec beaucoup de chagrin. Abiga, bonjour. Ça va? Ça va. Voilà. On reçoit la moitié na Abiga. Tu dis qu'on a la douleur, il n'y a pas si la maman. Tu l'as parce que tout le monde a une vidéo. Donc aussi, maman a le beaucoup. Pour que maman est dans l'hôpital. Mais avant d'aller à Wanouti na Wenze, la télévision moi les solondambo balakisi biso pe place événement le kaki. Et puis na kata ba vidéo place événement le kaki yo poza ki na kati. Osimbi déjà maman aziki déjà. Expliquer biso na yo poza la yiwana. Au vivre ki événement ndenge nini. Tote kana maman eza messe na plein messe na maman quelque part kuna. Dès les jours samedi on attend to mane pinza on ndako. Inga on a bien liboso ne pa on a bien liboso na komi na wenze na tanti na misa na ngai yepe aipa tanti na misa na ye to la za adapté so na komi so na komi liboso fona ke tele swali na bipena ke tele mai liso kai na komi kuna pe na tali bona kuti pe atanda na mbuye ngai sa pe mbongo mo bofaka pesa na sumbi na mama di papa anjuko seza mbongo na tena na tikiti bigana tena ka sipo azwaka elone sukuna ndako mo ngala c'est bien ok c'est bon à qui on a bande na somba mega na ngai c'est peu malamu ya bien bien ko somba mega après quelques minutes de 10 minutes kari na kibu na sombi mega on bato na ba iti pesa ki vraiment to maman na zungu pina mesa na bina vanzi na bato ka ya bonji kutika na bango wana ba ye ba binga mo bika yaka mama bino akufi kufika pa mabomi osengo na mwemo sona na vino saki na hata kiboa kini watu tika na bazini na wale kini wa telefone banjimba ngwana na kuma kuna boy na kutia alali olila bo mwana hospital on déjà ça na moto na joto na moto kwa subida ba mai ena kuma na kutia watu bide batelemite du mwana si bitima ba mwana mwili kina mbali wala pe ayaki wana kama yoke mungu na mapanzo ya biga mwana hospital mama to tombola ki wana tombola kwanzo kine tukini tinomiza wana kombe nomiza bakoti pe wana bantu ko maswene si bamone kezaki kana bangote bayo transfer biso na mama yimbo to kina mama yimbo tukoma baza andene ko pe mape aoloba na epe tokompiti na mama yimbo bakoti ka diligence bazo bakoti biso na sale wana na sana mpo pe akape ope bazika sika pe bazalaki na bango histoire pe ezalaki kaka ti tokoti ne wana alali wana moke wabona bigala ya tosatande mapaki ya kokufa azoka pe mamisi ekufaki ya nde omona so te osikangami avec étouffement et notre abengaka bika bafona ata miso
ngatemnga bafuna tani biso bangola te eloko ekamela sina benginganga sibonginganga boyondongona eloko evanza omwete olongona ezati fotati mikota avanzika wana okakaka oketufuma wakazali ampe estoma wana basi bamai bazongisa ye bakamba balongona eloko balongona eloko evanzinga wabigele esanga kaka yoka motema pasi emona okokofana te mona benkona biso ayene biso ovanda na ye mpe bisinga ana okoka te esange moso toakimi na ntongo vraimen boye abimi na ebie na minute vraimen akomi kwa zombi akomi kwa gorille mani atikali nini na nzoto esambo ye tovandi wana na hôpital moke ordonnance ebimi toki tosomba ekisi moke bosomba boye aolobaka wana bosomba elongoningaki eloko abigeli na yoka nanga bien pelaka esanga moto vraiment ekanginga nyonso akomoloba lokwa mwa moke alobana mosko esanga bien te sima nalela basinga te abalela te fo kosambi osambelaka na sa motema osambelaka na sa motema nzambe okata mawa tozalaki mpe na kokola na sale wana babi te fo basokola ye batindi basomba kantine basombela bakushi na babiloko na bakisi mobo ekoma dernièrement babi fo batie nini o baki na labo baki tokezwa examen makila babi te fo bazwa makila banzi koluki makila nzoto mobi makila eza te baluki makila eza te nganga mpe espoir mpe ezali kaka aoloba na ye mpe azoloba na ye mpe esibitimaka abotomonaka kiti liboko na simbi mandindi aloba te maminganga babimisusu libanda oboke libanda bango batiki na kati mpe batika na kati wana na nde bakoluka o baresponsable bafamille eza mais tandis que bandaki kobenga ngai so likambo babenga ngai to babenga enfant na tozalaki na bango baluki responsable esaluka moko banga te mais espoir ezalaki ata te kofanga bika te eloko eza ata babika na tosambelaka na samtene sobengi responsable ko makambo bakende bazonga boye ntina miniti moke baosepsosangoke bakufi yo nde ozamona liboso yo nde ozamona mwasi ya liboso mama azalaka na mwa sekret na ye na mwana ye ayebisaki wata te ketala ngai na papa mikolo toza na baproblème abetelaki yo lisolo wana te abetelanga lisolo vendredi na butu nango wana fazoke feti moko boye tokendaka feti moko bosomba ye naoke epesanga feti wana ekitaki na ngai wenzi ekitaki na ngai bilamba na ngai nyonso po osonda kozalaki bona torde ekitaki na ngai bilamba na ngai nyonso mais sima elinga na okende ngai mbala mo feti mozalaki na bar mo boye na bakolo ya wilens wana okende ngai mbala mo ebongo olanda basinga mpo osava tokomba 15 akangi abite wana akeni ondako ebongama bongo na oyaya azalaki so na telefone mpo bapango mardi aka na ndako menasaka biso akanga na telefone akenda nango ngai biso soko oyo obona biso ndeni okomena mamero naza nakomeli mamero na bapape nakomeli mamero na pc mpe na bonga maki na bafete yango tokomi ba 19h azoya te ti ba 20 komotianga bama eliti yaro wana bi aseka oya nisu te tokomi ba 20h baoya te tovandi wana ye mpe telefone tonga mpe nabengi mpe eza te namona bo bayo oya wana baye na bamama oyo tondovana bango boye likolo mpasi bandofuta liboso na papa ngo baye wana basi ewo bopwani oyo te nauti papa awamba kutu papa yango wana akanginga kutu saliki na mbongo kutu na meme mpona pesa mwana oyo akado akangi yango nabi basinga mai tosolaka na ndako tosola ndako epi esi esebe tipe toekoza mpe tomati biso mpe ndako tokomi mpe na ndako tovandi mpe libanda tobie na biso mpe tolie biso beka sambe sana tokota biso na ndako toketala niger mpo zabi apeti defa tolala biso mpe na biso baconsolation na numerekana toketala niger tokoti na ndako boye baloko baniger eza te tovandi na baleki na ngai na nzoko eza abigel pawamba wana aza motema mabe abigel papa naza chef kutima famille na bango azala motema mabe ngai mani mitebaki mpoza motema mabe boye vraimen olingaki epoa nini mitebaki pama mpe motema mabe olingaki epoa na pabi mwana nga tika aza motema mabe baza motema makasi ayebisinga nde eza boye nga na chef kutima famille na biso osali bavanti bana na yo na okomisa bo maboma biso na okomisa bo bizengi donc bokeluki bosenga bolimbisi malinga na okesenga bolimbisi te na osenga nzambe mpo nzambe mpe aza juste ye ayaki ana ndako alinga amenase oyo ayo komenase biso so toki ata na lete totali trajet awuti na esika ya malaa na réseau talimisi na bambeli donc jamai kobangeli oyo te asa moto moko eloo te momo nayebisa po abi oyo te bobanga po abi te abikelinga nayebi papa na bien nayebi ebien apona butona po esinga kutu tovandi na wana tosola na ye azosanga mbi naza boye
na famille nanga bapesinga liste mo bona sini yango so na sini yango kama mabe kosalama esingaka nga mona sini yango abi liste yango nde bakomi so maboma na bizengi bozobangela normale babanga moto mokiti babanga nde nzambe nzambe aza likolo na nyonso amalili andi koloba bien se andi kogangela ozala lolendo bopwani ozala lolendo vraimen olingi komikisa te ngabi malili tokomikisa soki toza na faute mais tobangaka moto mokiti tobangaka nde nzambe bamwa ndi koloba mwana ndi osisa ko baleki yanga fo bosinga bolimbisele bazokanya so bakomisa biso maboma biso bakomisa so bizengi nde mpe tolalela biso mpe na butwala na ntongo na ngana mpe nde mpe tobimaki nga mpe na kiwenze epai koyana nde makambo na kosalama wana. Voilà. Rien à ajouter, rien à dire. Des fois, nous manquons de mots. Nous n'arrivons pas à se stabiliser. Nous n'arrivons pas à se situer où nous sommes exactement par rapport à nos chagrins, par rapport à nos problèmes. L'État a rendu Moutoueza si prend ma ambonioso. L'Ikolo Nzambe na seza l'État. Et au ça abisso passi, ça nous fait des fois très mal. Les romans à Moutoumou à Sali, crime mort après 2 ou 3 ans, bon mon est à zone à circuler. Mais si tout le monde a part, il y a une responsabilité à l'État congolais. Mais s'il faut parler de ça, déjà crime mort au soke Zali, crime mort déjà soke Salami. L'État doit assumer ses responsabilités. C'est ça ce qui nous fait très mal. Aujourd'hui, il est condamné à la perpétuité, peut-être aujourd'hui. Demain, après-demain, on n'accuse personne. Nous condamnons personne sévèrement. Mais bon, on a après 2-3 ans, monsieur a circulé dans les sous du banda. Perte et continue par la banane. C'est ça le problème. Fille unique de sa mère, mère des enfants 7. Et du coup, un bon matin, elle ne se réveille plus pour partir peut-être à sa dernière demeure, demain après-demain, laisser ses enfants, laisser sa famille. Avant de faire du mal à quelqu'un, il faut penser à ceux qui dépendent de lui. C'est ça le problème aujourd'hui avec nous, les Congolais. Avant au sala montomabe, il faut à la bateau au dépendre de lui. C'est ça le mal avec nous, les Congolais. Abigail, tokoya ko susu, tokoya toko assister bino. Bato amawa ou basunga bato. Baza ebeli, ngana otanga bakombo na bango timene yebi bango. Pour ne pas trop cibler bango. Bato basunga bato. Lelo yo mama akufi. Peut-être après lobi to lobi okuna bakokunda ye. Bato nyonso bayo otala bino ba okende. Tika la bino mona ndako. Mama kozala te. Bato basungaka bato. Bato bazaka wana pona ko aider bato tant ba na ba problème nzamba pambola ka bango. Adresser message moko fort et pas na bango. On a cinq ans de soigner ma consommation mboka. Maman Olive, maman Denise. Ba gouverner na biso Argentine ngobia. To ka bo sabela shuwa ba sala bazo kabela bato bazo aider bato. Si ba auto ska ba faire maman zaki wana zaki très cher. Na biso wana kina liwa moya somme o ya passe. Olelo to ebite sans Nzambe na ba na lusunga bato mokini. Soki to vivre comment. On aussi on a ba gouverner ba maman administrateur. Bakonza mboka oyo oki biso ata mama basoutenir biso basunga biso aider biso. Vous avez un numéro moi à téléphone. Vous avez un numéro à téléphone. 085 plus 243 85 plus 243 85 360 24 53. Plus 243 85 360 24 53. Merci beaucoup. Merci. Voilà, ça n'est fini pour aujourd'hui. Vous étiez tellement nombreux à nous suivre
partout dans le monde. Un grand merci à Gloire Kinkela qui est à l'assistance, aussi à Gilit qui est à la prise de vie, à Diamondips qui n'assiste jamais, qui n'hésite jamais de nous réaliser de loin ou de près, à Komouapap, Merveille ma solution. Je compte sur vous par rapport à ce qui se passe. Maître Eden Lumbu, Asbel RDC, notre espoir. Soutenons ces orphelins de mère avec une tragédie. Liwao, le Juma Manabango, Yaouli Moucheni, plus de 143. Soutenons ces pauvres petits enfants qui viennent de perdre leur maman. Aussi à le boss, Kin Travel Service, agence de voyage, Fidèle Vambano. Je compte sur vous. En tout cas, je compte sur vous. Maître Eden Lumbu, Asbel RDC, notre espoir. Naïbi Gessoui Nathalie Bakomo Nabino Boé. Il y a quand même une famille qui est derrière Marambo Nyonso. Soutenir Bango de loin de près. Abika, merci beaucoup. Voilà. Maman, Bobette, ils ont aussi Sanabiso. Comme ça, pour mettre 4 sur table, ça fait des fois très mal. Il y a au père de moto, il y a habilité. Moto habilité. À Kofi Boy. Moto habilité. Habilité akufika aboyi tokomina suka tolobani toloba na merci mpa nzambe oyo akelaki ye apermetaki mpe akufa le 25 mais mpo na nga naosenga nzambe vraiment atouche mitema ya bato nzambe atouche mitema ya bato parce que eza na bato ebele bakendaka kopesa bilo na baorphelina ta mosusu moto asali orphelina wana ekoma business azwi babiloko wana ateki asalango babase na ye mais moto akoka kolona na mabele oyo vraiment olona na mabele oyo eza fraîche nzambe aobosana ye te nazosenga vraiment bato ya mawa nayebi nanga bato te mais bango mo bamiyebe place baza ozalaka na mboka oyo ozalaka na Angola ozalaka na Europe na Asie na Amérique tala mwana mwasi olili biso moto omema ye na wenze tomemaki ya cause ya souffrance ya bano parce que atikalaki libala ekufaki na bana mike mike tomemi na wenze po atekaka lesaka bango asali yango mpe azoteka azolesa bango en tout cas tiaki vraiment molende na mosala mais nzambe ayo ezaka biso bana basi omoni mahali azalaki moto mwa aza nzunzu lokwa biso bamama bacouple te moni nga naza moto ya nzunzu yanga so na comprendre o mbala moko mais ye azalaki moto mwa aloba te kimia makasi mais nzambe ayo otinda ye mobali mwa ya chef coutumier vraiment nzambe kaka ye moko ajuge moto na façon na ye mais mpo na bana oyo baza 7 ya suka aza na 5 ans aza vraiment aza na 4 ans aza bébé aza vraiment bébé nga mpe naa na mwana nanga aza na 3 ans nayebi ye ndenge avivaka omona opesi ye miliki ya boyi alingi potopoto alingi boyi alingi doke ndenge mo mpe na mwana ndenge aza akolinga dole akolinga bosiko nani oyo kotala mama boye ateka te asala eloko tala na eloko te tala bato lokola neti ya biga boye mwana mwasi liboso aza na bebe aza na bebe oyo kozwa kutu ya mibali oyo baza nanu babebe baza na vraiment babebe en tout cas bato bosoutenaka bato bozwa émission bopartage yango bato nyonso tu mokili mobimba bamona likambo ekomeli biso basoutenir biso nzambe azonga te na pamba. Voilà, merci beaucoup à la prise de vie. C'est ici que nous bouclons cette émission. On va revenir peut-être demain ou après-demain avec nos petits moyens autour aux anneaux. On va voir comment ça va se passer. Je crois et j'espère qu'avec moi, papa, mais rêver la solution, ça approche Nabango, à Yaouli Mouchen exactement, à Maître Eden Lumbu, Asbel RDC notre espoir. Tant parce que je sais de quoi vous êtes capable. À mon boss fidèle, Vambano, qui Travel Service, agence de voyage, il ne cesse jamais de soutenir des personnes vulnérables. Il s'appelle Fidèle Vambano. C'est ici que nous bouclons cette émission. On se voit prochainement pour rejoindre suite à Marambo, la dernière de l'heure. En tout cas, pour soutenir, numéro Isawana, au 85, soit vous m'appelez, je vais vous dicter comment vous ça là pour beaucoup ma place Matanga Ezali. On se voit prochainement. Quant à moi, j'ai dit
awa tozana banzete na biso bomoni banzete na biso bokota bosabone bapapa bomoni banzete oyo babengaka eza mbondo oyo etraitaka malade ebele na nzoto bapapa oyo ba hernie oyo mokongo pasi esalaka mambo ebele moboni banzete mere ve aye na mambo ya sika na bama ya sika kitamata bomoni bakitamata yango oyo bomoni banzete ya bambonze mpona bapapa eye mikongo pasi éjaculation précoce faiblesse sexuelle hémorroïde mokongo pasi bomoni banzete oyo kitamata bapapa bakitamata oyo okosongo mpe na masanga okomelango mpe na mai ya pambo tie okotebele bosaboni